Oyo artiste na bino Berge Chantier ndaka likolo, sans oublier soda makasi apesa ntango Eli Biongo, Daki Biongo, Welveri Kinkela, tobosani te. Donc balobi pesa ntango ne tombera jamais. Bino mo boyebi inusa idéologie ekokwea te. Ma Charlotte Pigeon, Ibrahim ya Nzambe, kafu na kafu ya kosangana te. Balobi tozali, on est ensemble toujours. Donc makambo etali bitumba oyo tolobaki tokotika yango te tili fabo, toza na bino. Donc tokobunda ti suka ya kosangana te. Merci na bino ya trop. Nayebi ke bolingaka biso mingi, bomakaki biso mikolo ebele, mais elobi te ke tolimwe. Tozalaki ka toujours en coulisse, tondo kobelisaka baplan. Yebi kaka maki esengaka bongo, donc bato bayeba te nini tozosala. Donc tomelamaki mpona kua nayebi te kua mingi kuta kolobela te. Ma Charlotte Pigeon nde makambo, Ibrahim ya Nzambe nde makambo ya kolobela te. Pesa ntango champion, champion, champion ya kolobela te. Donc sans plus tarder, nayebi ke bolingaka biso mingi, biso mpe tolingaka bino mingi. Basoda bazali, baleka songo bazali, bapatrik solo bazali, donc ya motu tu bashiko tempo bazali, biso tu tozali quoi. Donc rien à dire, basoda apesa ntango nde boyebi tozalaka nde tozalaka. Balobi mbongi oya nango, mais ekobalola masuwa te, charge eza makasi, problème ya Nzambe. Donc nakobosana te bana Londres. Donc on est ensemble, Tony Twingi, Get Samba, donc Fania Star, Bobby de Londres, nayebi te quoi, rien à dire. Donc mingi kuta kolobela te parce que nayebi ke boza ebele, bolingaka biso mingi, neti bato lokola ba Olga Botula, Olga Botula mwana mokonzi, nayebi ke bolingaka biso ya trop. Bato lokola papa Kali na Ngola, yo yebi saleka songa lela mpo na yo papa Kali na Ngola. Donc rien à dire, donc les deux vieux.